Tolingi ko bandali yanga na biso atongo lelo mercredi na kombo ya tata ya mwana ape ya molimo mo santo ngolu pe kimia epesa melabino na angela ya nzambe tata ya nzambe mwana nzambe molimo mo santo amen amen. tokotelema biso banso pe tokoyemba cantique njembo na nzambe numéro 160 lingala kabeno vonda na betike kusambila nzambi tacho betoke na mazulu nzambi ya zola nzambi ya lemvo tata yankenda betmetonda nge nzambi ya beto nenge mesila beto lemvo na kutala suka ya bubi ya mercredi beto zola futula nge matondo samu na lemvo yange tata nzambi kembo na masika biki ya futuka na nge ndene yango nzambe na biso tolingi kotalisa yo liyanga ni oyo kamba yango lolengo lingi na nzela molimo mo santo bampati na yo nzambe basangani bisika nyonso bazali kolanda liyanga ni oyo kuna na Amerique na Europe na Asie na Afrique na Congo na biso bipai nyonso zala na bango elongo nina ina biso na lomba lemvu na nge tata nzambi mutindo tumekutakana na kulanda na kutukuni yai mosi vena beto lenda tu batianike ya kulunga ni kuna betu kina kulomba lemvu na nge nzambi ya moyo lemvu kila beto tambula betu mutindo wabani ya nge yamba biso kasi na liyanga ni oyo nkolo limbisa biso nzambe
yaka kokambali yanga ni o lolenge yo lingi nzambe na biso kumisa masanjola mape netolama na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Tolingi na tango oyo koyamba na kopesa na mbote balinga mikati na nkolo mbote na bino Mbote lisuswe ndenge nini ndenge nini malamu nzamba jolo kumu mbe tozo kuzolisila ngizulu ya mbote na beno nyonso kena baisi ya nzenza na kongo ya betu kena landa kulti yai nzambi sakumuna beno nandi vana na beto nyonso na kintu ade beto nyonso twiza kweto mungu yenge ikata tanzambi katu sakumunanga na katu sari nanga mpe ndene yango tolingi pe koyamba sasa ipi commission technique ya paroisse ya Talangai nde na bango tozali kosala culte ya lelo tozali na bango awa boyaka malamu nzambe apambola bino ngizuli ya mbote pe na muni kisielo nzambe kana tuasa lukutukuni yai pasteur Pelagie Makola nikuna betike telama na kuyangala kintu na commission technique ya Talangai toko yemba kati na esengo poete nkolo asili koyamba biso banso. Mikati na nkolo lolenge tosiki koyeba ete mokolo ya lobi jeudi tozali kofongola ba 40 jours de jeûne et prière ndene yango tozali na kati ya ba moment na biso ya repentance tobandaki depuis lundi mardi le mercredi tozali na kati ya repentance confession de péché tozali kosala yango batongo nyonso nde na ntango tolingi koyoka maloba na nzambe na oyo etali confession de péché tosengi na mama Carole Mfere abonde na mokusa ete nzambe abongisa mitema na biso mpona koyamba maloba na ye tobondeli
Nzambe na nguya na eleko oyo tobelemi na koyoka maloba na yo. Yawe loba kati na biso po ete maloba na yo elakisaka biso nzela. Yango nde mwinda nde pole mpo na nzela na biso. Nkolo tika ete yo olakisa biso nzela ya ekomema biso na bomoi na ntongo oyo na sika. Na kombo na Yesu salela motei na nguya na molimo mosantu. Amen. Amen. Toko yemba lo yembo libozo te toyoka maloba na Nzambe. Esaïe, chapitre 59, les versets 1 à 6. Totangi malobana nzambe na kombo na Yesu Masiya, Esaïe 59, 1 à 6. Pensez-vous que le Seigneur n'ait pas le bras assez long pour vous sauver, ou qu'il ait l'oreille trop dure pour vous entendre? En réalité, ce sont vos torts qui dressent une barrière entre vous et votre Dieu. Ce sont vos propres fautes qui le poussent à tourner la tête pour ne pas vous écouter. Car vous avez du sang sur les mains, vos doigts sont souillés de crimes. Et quand vous ouvrez la bouche, c'est pour mentir ou calomnier. Vous déposez au tribunal des plaintes malhonnêtes. Vous y plaidez sans loyauté. Vous vous appuyez sur des preuves vides. Vos arguments sont sans fondement. Vous portez en vous le désir de nuire et n'accouchez que du malheur. Vos projets sont aussi nocifs que des œufs de serpent. Quiconque y toucherait en mourrait aussitôt. L'œuf est à peine ouvert qu'il en sort une vipère. Les toiles que vous tissez sont des toiles d'araignée. Elles sont destinées non pas à s'habiller, non pas à se couvrir, mais à causer le malheur. Vos mains ne sont au travail que pour fabriquer de la violence. Vous courez à toutes jambes pour faire le mal. Vous vous précipitez pour assassiner l'innocent. Vos projets visent seulement à faire du mal aux autres. Sur votre route, vous semez la violence et le désastre. Amen. Amen. Verset 7, de 1 à 7. Oh, di bunde Yesu Kristo mambo yavet mekutanga. Me sonama na prophète Esaïe. Me ni nzambi kina kuzonza na kati ya mambo ya nzambi yai. Samu na kuluengisa di bunde ya bani ya Iseleli. Maloba na nzambe totangi komami na prophète Esaïe. Me na kati na maloba oyo nde nkolo nde nzambe azali koloba pona koteya bana Israël. Kotalisa bango nini koko sala barrière entre nzambe na bana na ye. Nini koko telema lokola ebaka katikati na nzambe na bana na ye. Esaïe kena kulakisa na bana Iseleli wapi diambu de leda telema bonso kibaka bonso mur bonso barrière na katikati ya nzambe na babani ya yandi.
kima na ketulaka kibaka na katikati beto na nzambi ni masumu niki masumu ni masumu ke salaka tikedika mwani ya nzambi vanda ntama na nzambi ba mambo da bitikana kwenda yidika bifu ya bitikana kwenda sala yakana tena bonso kibaka yenene na talisa beto na nzambi meme sote mesambila na kati kitezo ina nzambi na kuwila beto asiki ata koto bondeli kasi soki to na kati na mabe wana etemi lokola ebaka kasi na biso na nzambe mpona koyokela biso asiki esengeli na mwana na nzambe hata bona na kati ya bobangi na nzambe pe koyeba kosenga bolibisi epai na tata nzambe po ete moko te kasi na biso ya mikoki moncho kulunga ikeleve me kalange me bakula tigeme indika imbi na terisi ya tata nzambi ngefu na kuloba levo na terisi ya tata nzambi nge nyongoloka na makedika nyonso kudiata na kizingu ya bome nzambi ekuzaba mpe kunyongoloka kalange me zaba tigeme sala imbi fola pukanika na kupesa kyuvu na bana Israeli azali kopesa motuna na bana Israel bokanisi ete loboko na nkolo ezali mokuse mpona kosunga bino to litoi na ye ezali makasi mpona koyoka bino ezali nde mabe na bino ezali kotelema lokola ebaka katikati na bino na tata nzambe ezali nde mabe na bino ezali kotinda ye ete abala motu na ye po ete ayoka bino te o dibundi ya tata nzambi beto kana kukuba na kulanda manenga 40 jours de jeûne et prière mais est-ce que yo mi bongwa mi mwana nzambe liboso to kota ba programme oyo est-ce que ngeme kuba mwana nzambi ve kana ngeme zaba tigeke na diabu na muntu lomba lemvo kana ngeme zaba tigeke kotaka na nzila imbi lomba lemvo wa wana na tata nzambi yokana na nzambe bongisa banzela na yo poete nkolo ayokela yo manenga oyo ezala ya pamba te nyongolo kabankuna Kristo. Toute rencontre avec le Seigneur nécessite une préparation au préalable. Tekila muntu bwaba na tata nzambi yake lombaka nkuba manu ngele na kwenda bwaba na mfumu ve kana ngeme kubama ve nikula bitiketela mambo ya nzambi kana kuzonda na beto ti yina tata nzambi bina na kubwaba na bana Israeli na mongo yani mezonza na Moïse kubika bana Israeli bilumbu tatu basukula mimvotu ya bao na kilumbi ya tatu muke kulumuka na mongo na kubwaba na bao nzambe alingaki akutana bana Israel alobi na Moïse bongisa nga bana Israel basokola milama na bango pendant 3 jours bami bongisa po ete 3e jour nga na kokita na ngomba po ete nasolola na bango mais biso bi tuzali komata ngomba ya 40 jours de jeûne et prière tomi bongisa tobandi lundi tobandi mardi mercredi le lundi mercredi lobi jeudi tokomata ngomba po ete tokutana na nzambe pendant 40 jours wapi diam ngeke bumba na ntime yimbi mwana nzambi biba na kati ya makambo ya mabe longola na kati ya kanda na motema longola na laena baninga tika makambo ya tribalisme tika makambo ya jalousie tika makambo nyonso ya mabe oyo ekokosala ete nzambe azala mosika na yo oyo ekokosala ete ebaka etelema liboso na yo na tata nzambe bika bamambwina ezala bokoko ezala bakisi ezala bapratika mabe ezala ekobo makambo nyonso mabe tika yango po ete okutana na tata nzambe tala boningo na nzambe kati na biso loboko na ya mokuse te matoi ne peza makasi te me nde mabe na biso ezali kotia ebaka alors tika ete nzambe akwesa ebaka ya masumu na biso na nguya makila na Yesu Masiya lomba levo na nzambi pour que nzambi sadisa nge yani ti car vous avez du sang sur la main, vos doigts sont souillés de crime. Et quand vous ouvrez la bouche, c'est pour mentir ou calomnier. Zamba zo condamné le kuta. Zamba zo condamné ko boma bateau. Il y a même na ba jeune fille bateau mingi ba bomi pe dans ba avortement. Yo longoli ba demi maboko ne komi na makilak. Muzo ya ko bonde lete nzamba sunga pe so bana. Est-ce que si o singi bolim se nzambe na bana yo bomi na nzela ba avortement? Nzamba limbisa yo. Tango zo longola ba demi oyebi nombre bana nzamba pesa ki na yo. Tango zo bota to komo luka ti pete bazo luka yo te tika makambo wana kolongola bazemi te nzamba alimbisa bazerori osali wana meko dzungela lisusu te otika pe lokuta yo fongola monoko ka pona kokosa vous déposez au tribunal des plaintes malhonnêtes vous y plaidez sans loyauté vous appuyez sur des preuves vides tozo ke na tribunal kotia ma plainte ya lokuta ya mabe to ebi ngeni bato zo gagner ke ba misusu na tribunal na makambo lokuta tozo mona makambo zo leka na kasi na mboka na biso
ba misusu bakende bafuta bambango basabaka mwakilikili oyo ezomema ti moto aza parfois na réseau ayikokuta na kati na pasi te. Nzambe asunga biso longola na kati ya lokuta, longola na kati ya moyibi, longola na kati ya baprojet ya mabe. Nga na kosala nini mpona yewe azotungisa nga, ifo na monisa ye pasi, ifo na bokele malade ntango na mona kaye motema na ngai elingaka te wana tu yali masumu ezali masumu. Longola na banzela wana Nzambe asunga biso tosala mabe na bandeko te, toyina bandeko te, me tokangama na kati na bomoko na kati ya mabonde liko oyeba kosenga boliso na Nzambe pour que tata Nzambe lemvukila beto ni andi tambula beto na kati ya munkembo ya 40 jours de jeûne et prière ya e muntu kutambula pe mvutu na ntalisi ya tata Nzambe mutini kele ndombole ya yandi bika Nzambe sakuna mambo ya yandi. Amen. Amen. Tokofuka mabiso banso betike fukama beto nyonso samuna kulomba levo na Nzambe kotenge kele fukama ngeke lomba levo na Nzambi na yina abetume kuyidika na ntalisi ya Nzambi na belema o Nzambe nanga salitoke na nyonso ya babeo ngai nasali na miso ya tata Nzambe na miso ya tata Nzambe na Yesu Masia na molimo mo santo na baninga ya lingomba tikete tata Nzambe alimbisanga tolingi ete Nzambe alimbisa biso Nzambi itacha betoke na mazulu dibundi yangeme kufuka matata Nzambi na ntalisi yangena kilokola yayi bisika nyonso ba ikele Kristo Yesu samuna kunyongoloka na kulomba levo na Nzambi kilokola tata Nzambi ya kulomba levo na nge kilokola ina bayangeke na kukuba matata Nzambi na kukuta na manenge ya 40 jours de jeûne et prière ni kuna muntu mekufukama na kusoku wawala na nge tata Nzambi moko na moko asili komikitisa mpona kosenga bolimisi epai na yo Nzambe limbisa lingomba na yo bisika nyonso bango bazali levo kila dibundi yange bisika nyonso bayikele tambula mulevo ina tata Nzambe yangeke na kulomba na nge bayange mekuyidika imbi kuzonza imbi na bampangi la haine division bamambu ya ntisi memonika mengeke Nzambi ngeme zonza na betoti revenez à moi et je reviendrai à vous dit l'Éternel des armées nikuda dibundu mevutuka na nge tata Nzambi na kulomba levo kila vindikisa bantu mundu nyonso tolingete Nzambe yo yamba biso kati na manenga oyo kati na esengo beto zula tinge tabula bitana kati na kutukuni ya tata Nzambi bada kilumbi ambasi jeudi Yesu mazule nge vanda mwasi kemwe nge kumonika oh matondo tata Nzambi nene ngemele mfukula tata yai ngemele mfukula mama yai ngemele mfukula toko na ndumba yai matondo ngeme bieka beto longo kemwe na masika bika futuka na Nzambi na nkumi Yesu Kristo fumini vuluzi ya beto amen. Matondo beto komase kuwa na sukuni ya kulti ya beto ni kufutula matondo na beno nyonso dibundi Yesu Kristo kufutula mpe matondo na commission technique ya paroisse ya Talangai mesa na beto kulti ya matondo mingi Nzambi sakumu na beno zaba tikilumbi ambasi jeudi na l'après-midi na 15h que vanda kulti ya ouverture ya ba 40 jours de jeûne et prière Nzambi sadisa beno Nzambi tuadisa beno betike yimbila sana beto kanga kulti ya beto
Tanzambi nange mevanda betu na mbatukuna nsukuni ya kulti yai nkemo na masika ya futuka nange sakumuna dibundi yange na kilumbi yai nyonso bisika bake kwenda banzela bake kwenda na bisalu bisika nyonso na kutekisa yo moko yeba nzela bana na yo zala mo bateli pe mo sunga na bango ko bima na bango pe ko kota yo moko zala mo bateli pe mo sungi na bango épargner dibundi yange na imbi nyonso sakumuna bao zibula banzela ya bao ngemiza bantatu ya bao bi kange pesa ba lusalusu sawana ngenza lusalusu to bonzeli yo Ukraine tata nzambi guerre ina betkina lomba na ngeya kumanisa épargner inze mouvement na 3e guerre mondiale épargner non à la 3e guerre mondiale non Seigneur s'il te plaît ufile beto kiadi tata nzambi katuleti bitezo ina yisu lengo yenge yisu kana na ngembe to dila vena na betke dila wangu dila beto ntisi ya beto na beto na inza kedika bwa bana na bwa la ina bwa bana na Russie bwa bana kulunti ya yandi bwa bana na Ukraine bwa bana babanza nyonso ba pays nyonso kila zola kota mambo ya tata nzambi sadisa beto sadisa inza ya muvima tata dolo kole yange bieka bato nyonso na kedika sana tina ngenzamba kedika kani ndungunu na nkumi Yesu Kristo fumi nimvuluzi ya beto tata na biso azana likolo kombo na yo ezala mosanto bokonzi na yo eya mokano na yo esalama na se lokola na likolo pesa biso kwanga ekoki lelo limbisa biso nyongo na biso pela moko elimbisi biso bango na nyongo na biso kamba biso na kati na komekama te kasi bikisa biso na mabe po ete na yo ezali bokonzi na nguya na nkembo lobiko na lobiko ngolu na kolo Yesu Masiya bolingo na Nzambe tata pelisanga na molimo mosantu ezala na bino banso banda lelo kinosuka na ekeke amen mokolo elamu na bino banso Merci.